Alors bandeko, oyo chitu artiste na bino Gucci. Yeyo mwana ya videlo na zongi lisusu. Mukolo moko ta kubetila bino lisolo tuzalaki na métallique. Tuke na boulevard. Ndenge zalaka gouverneur na biso ya ville. Apekisa mituka mabele ka ba moto ya mabele ka na boulevard. Tutelemi tuza kuzela transport. Zela transport. Tutela kaka kutu ya gare centrale tumona mutuka mukisha kubimisa milinga. E BBC boulevard. Tutelemi na métallique. Oh, yo nini batu nyesha tunakata ville. Papa gouverneur yaka kutala mutuka oyo milinga. Nzoka tangu toza kuloba bongo tata moko azalaki wana tangu yaka moni kaka mutuka wana ningisi mutu. Alobi en tout cas vraiment Nzambe yo yapo na mindele. Simo Kimbangu hayapo na batu mwendo. Tangu papa wana za kuloba bongo nzoka ndundu moko azalaki pembeni. Ndundu wana tangu yoki ataliemba na moko alobi papa yo za kuloba bongo bongo nani yapo na biso. Papa wana lokola azalaki mayele makasi aningisi mutu alobi pona bino bandundu bubanga te Texas ndene ayaki pona bino. Nde wana mbala moko ndundu azongi na consolation. Merci wana ezalaki Gucci. Bye.